Ma Mission TV, le miroir du monde. Ntango babi te tata episkopo akosei bango makambo babamboli bango mosusu kuna epai ya bamisioni, bafongoli monoko. Sikoyo misioni abamboli bango koleka bina bango mboka ya te, bula matali ya te, otambola mikili nyonso ya Afrika na mutuka, so okomi be na Kongo, nzela koleka ya esu te. Wana bayanoli, babamboli bango mosusu mpe bakendaki. Tokei malembe, bakendaki kuna, bayebaki te moto akoloba bango te, mpo bango bamesanaka na moto na bango episkopo Marini Bodo. Ntango Marini Bodo akei, mokolo oyo Bokondu akomi mokonzi ya missioni, bakamati, batindeli ye motuka, bakabeli ye. Ya moto ya Nzambe, bokabeli ye motuka, azwi. Ntango bayaki na elikya te tosi topesa ye motuka, azwa awa, bakoloba eloko te. Omoni ndenge asali bango, apesi maloba na moto mosusu, bambolani bango soni. Ta batata mibimba batie moto na se, mosusu be telefone, okoluka nini? Tala kuna, bakoyebisa bino kanyaka na bino nde bopomoli mboka. Mpe mokonzi na bango moko ya parti na bango ya bato ya moyibi oyo nani obengaka nani, Henri Mova, alobi te oyo balobi na biso kuna balobi kaka na biso te, balobi na bato nyonso. Lokuta na yo tata, balobi na bino, bino bato bakokamba mboka. Nani atongaka nzela? Bayi opposition bakotonga nzela? Lubumbashi, Goma, Bukavu, kisa balaiki nyonso bakomi, basengi te bango mpe bakotambola na baoyo ya Kisasa elongo. Lobi ya Lubumbashi, bango bakomi mokanda makasi, bakomi na lokota ya français: "Nous prenons notre destin en main." Tozwi bomoi na biso na maboko. Bayebisi Kabila te tozwi bomoi na biso na maboko. Soki akoyoka te, moko mosusu tokolamuka wa ekosuka mabe. Nzela ye akokende toyebi te, biso mpe tokokende toyebi te. Yango ya balaiki ya Lubumbashi bakomeli: "Tozwi bomoi na biso ya maboko." Yo okoki kopanza, yo oza mokonzi ya mboka, na moto na yo okamata otia Andre Kimbuta, bato bakolala na matiti nyonso, bovanda na bino, boyokaka mpasi ya motema te? Te, bato balingi mboko te. Mama, nga na mokonzi na boye, mama nalongwa, naleki na ntongo na bi bato na ngai boponaki ngai nakoma awa, mosala bopesi ngai nakoki te, namoni bokolala na matiti na solo, nakenda na ngai. Sika yo oyoki te ete ye Andre Kimbuta abeli? Yo oyoki te ake libanda te? Ake libanda. Kuna nde soin eza. Ake libanda, bakobela bokono awa ya koye, bakokufa bawa. Ye ake libanda te. Akei oyo batongaki, babetaki Kabila abi na tongi, bato bakende esu libanda te. So moto abeli, basalisi awa. Ye wana ake libanda te. Mpe ntango batongaka yango, bakolobaka te moto akobela, bakosalisi awa. Misolo boni basengaka kuna? Nani oyo ya biso akokoka kende kuna? Batongaki yango mpe na bango moko. Tala mpe bango moko batongaki yango, bamoni te ya malamu te, bakenda na bango libanda. Ya Lubumbashi, bango bakomi mokanda makasi, bakomi na lokota ya français: "Nous prenons notre destin en main." Tozwi bomoi na biso na maboko. Bayebisi Kabila te tozwi bomoi na biso na maboko. Soki akoyoka te, moko mosusu tokolamuka wa ekosuka mabe. Nzela ye akokende toyebi te, biso mpe tokokende toyebi te. Yango ya balaiki ya Lubumbashi bakomeli: "Tozwi bomoi na biso ya maboko." Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour à vous fidèles internautes de www.mamissiontv.com. Alors, Ndeka Oloki Ma Mission TV, notre mission, eza bino nde mosala de chercher pour vous les informations vraiment la source. C'est pourquoi moi, Tabita Enzomo, je me donne vraiment la peine et olukela bino information et puis sur clair et net. Je tiens à dire merci à Yum Tozolandanga. Je sais pas l'heure à laquelle vous me suivez, le soir ou na tongo. Donc merci aussi à notre caméraman qui est derrière la caméra, Homo Fortis Elikia. Merci aussi à notre coordonnatrice, Madame Bibi Kapinga. Alors, fidèle internaute, il y a bien Raymond Lobeli. So toza na souci, mboka eningani, mbangu tokimi pa papa Mike Nkebai oyo na piste de Jean Mbote. Bonjour papa Mike. Bonjour. Papa Mike, nzoto kolongono? Nzoto malamu mama, yo mpe lokola. Natuni kolongono mpo bokono ekoti, likambo ya poubelle oyo tolobeli mwa ntango molai, yango ememeli biso choléra. Yango natuni nyonso, nzoto kolongono? Kolongono, mpo ndenge okuti nga boye, soki otuna ye ngai kolongono na ndenge ya mboka mobanda, koyebi biso te mboka ya na mpasi. Ta mboka lokola Kisasa boye, babengi yango ville, choléra ekokota na mboka. Choléra eza bokono oyo ebotaka esika bosoto eyali. Donc elingi oyo Kabila atia biso na kati ya bosoto. Mibu nyonso asali na bokonzi, biso toa na kati ya bosoto. Kolera ekoti na Kisasa, kolera epe ebandi lelo te, banda baye bokonya bango, kolera ezongaka mobu nyonso. Oyoka lobi kuna ebeti na Kasai, lobi kuna ebeti na te. Sikoyo yango eye na Kisasa, kasi na matiti oyo toa nango na manoko oyo kokweya si yango, kolera yango ekopanzana boye lokola putulu na Kisasa. Tokokufa lokola banzinzi awa te. Nakobangela mingi bayimboka, nakobanga mpo na bomoi ya bato. Omoni bokonzi ya mabe esika ememaka. Sikoyo namoni bakomi kosala na lombango, kolongola matiti mikolo nyonso na lombango, butu butu butu, mpe nde bakolongola boye wana bakolongola mpo bayeti te bokono ya mabe ekoya. Nayokaki lisanga oyo ya monene ya ONI oyo etali makambo ya nzoto, bato ya OMS babi te kolera wana bakobanga te na Kisasa ekopanza na mbango mpo bosoto eleki mingi. Yo okoki kobanza yo oza mokonzi ya mboka na moto na yo okamata otia Andre Kimbuta, bato bakolala na matiti naso, bovanda na bino, boyokaka mpasi ya motema te te. Bato balingi mboko te. Mama, nga na mokonzi na boye, mama nalongwa, naleki na ntongo na bi bato na ngai boponaki ngai nakoma awa, mosala bopesi ngai nakoki te, namoni bokolala na matiti na solo, nakenda na ngai. Namitunaka soko bakangaka liso ndenge nini liboso bakanga miso balala pongi, bakanisa ata moke to mituna bandeko na ngai bakolala na kati ya fulu bakobika ndenge nini? Kasi bango bisika bavanda kuna, poubelle publique eza te na bagombe na bango na baville. Biso nde peuple tosouffrir, donc tosouffrir. Yango nakoyebisa yo, balingi mboko te, balingi bayi mboka te. Eloko bango basepela yango be na mboka eza eloko be moko, misolo ya mboka, kotonga bandako. Yango basali banda babandi te lelo, kanyaka na kanyaka. Sika yo oyoki te ete ye Andre Kimbuta abeli? Yo oyoki te ake libanda te? Ake libanda. Kuna nde soin eza. Ake libanda. Bao bakobela bokono awa ya kole, bakokufa bawa, ye ake libanda te. Atiki 51. Akei oyo batongaki, babetaki Kabila abi na tongi, bato bakende esu libanda te, so moto abeli basalisi awa. Ye wana ake libanda te. Mpe ntango batongaka yango, bakolobaka te moto akobela bakosalisi awa. Misolo boni basengaka kuna? Nani oyo ya biso akokoka kende kuna? Batongaki yango mpe na bango moko. Tala mpe bango moko batongaki yango, bamoni te ya malamu te, bakenda na bango libanda. Voilà nde nayebisa ya bino, mituna eza ya ngai na ya bituna na bino, bino bopesanga biyano eza ya papa Mike. Sikoyo tolobela lisolo monene oyo papa Mike, bato nyonso tu bazozela makambo alobi ekomi lokola boye ya mwana na Nzambe ya le 21. Aujourd'hui eza circulation eza mwa moke moke. Ngai nazwi mwa mpasi mpo ngai na omo fortis elikia tozwa taxi tokóma ti papa Mike. Bato bazobanga, bazobangela deja mwa biloko na bango, mituka na bango mpo na mikolo alobi. Eloko ya bato kobangela biloko ya bango ezali te. So bato bakobanga, etali bango moko. Eyali bato bakotambola na kimia. Oyoki ngai mama, bato babangela eloko te. Moto akende obuka eloko ya moto aa te. Totambolaka mokolo ya bonana, tobuki eloko ya moto te. Tokotambola lobi. Lobi eyali kotambola moko monene koleka oyo ya bonana. Tala yango nalobaki te na posa tosola na kuna na ba mboka mosusu, na baville mosusu ya Congo, Lubumbashi, Goma, Bukavu, kisa balaiki nyonso bakomi basengi te bango mpe bakotambola na baoyo ya Kisasa elongo lobi. Mikanda na nango yango, tala oyo ya balaiki ya Kisangani bakomi, balobi tokotambola lobi. Balaiki ya Kisangani bakomi lobi ekozala esika nyonso, eza be Kisasa te. Oyo laiki ya Kisangani, bato balingaka kokotisa nungunungu mpo baloba te episkopo Marcel Utembi alobi boye, o asali boye, lokuta. Eyali likambo ya baepiskopo te, eyali likambo ya balaiki. Laiki ya Kisangani bango oyo balobi bakotambola lobi. Oyo mokanda na nango yango oyo, laiki oyo ya wapi, ya Lubumbashi, bango bakomi mokanda makasi, bakomi na lokota ya français: "Nous prenons notre destin en main." Tozwi bomoi na biso na maboko. Bayebisi Kabila te tozwi bomoi na biso na maboko. Soki akoyoka te, moko mosusu tokolamuka wa ekosuka mabe. Nzela ye akokende toyebi te, biso mpe tokokende toyebi te. Yango ya balaiki ya Lubumbashi bakomeli tozwi bomoi na biso na maboko. Balaiki ya Goma mpe bango oyo bakomi tozwi bomoi na biso na maboko, lobi tokotambola. Tolobaki yango ntango totambolaki mbala ya yambo wana, tokotika yango te, tokozonga te, tokokpa oyo tokoluka. Soki bokonzi oyo bakobanza te na kotiaka mandoki nde bakolembisa biso, nde bakobangisa biso, lokuta. Lobi tokozala na nzela, tokotambola. Soko tokui oyo tokoluka te, bakopesa biso yenga mosusu, tokoya esu na nzela te. Mokolo tokokwa oyo tokoluka, mpe okomona bango moko bayoki te moto ekoma okomela bango. Eh. Sheo Kitundo ye wana akei na Loma te epai ya papa. Papa mpe azali te, papa akendaki mikili ya Amerika, ye wana akei mpo bakenda kokosa esu papa. Mbala eleki bakosaka papa, babi te mokonzi ya bango akei kuna, ayebi te nakosolola na bayi mboka, toyokana, basango basala mosala mpo totya linzaka na lokasa. Ekomi na suka, abotoyi lokasa yango, akoki kosalela yango na ndenge na ye. Mbala oyo moto akoyoka ye kuna. Babi église catholique, bino nde boza baennemi ya population congolaise, bakonzi balobi bon. Yo ntango moto akotangelanga ata kombo moto yango alobi na toluka epai avanda, akomona ndenge ye atongi ndako. Bango banguna ya bayimboka, bango bandako oyo bakotonga, misolo bakokwa, bana bango batanga libanda, mwana bango tangela ngai te, yo bana bango batangaka. Babi mpe bomanke tata mokonzi respect, bokoki koloba bongo te. Ekomi eloko moke, gouvernement médiocre, oteka lipa boye, lipa médiocre, donc slogan ya médiocre oyo donc. Esali bango mpasi mpo bayokisi bango, bayebisi bango solo, esali bango mpasi na motema. Tata episkopo ya lokumu Laurent Cardinal Mosengo apesi bango mpasi na motema mpo ayebisi bango. Balobaka lokota lifalanse yake la verité qui blesse. Soko likambo wana oyebi yango te, okoyoka mpasi ya motema te. Babamboli bango likambo ya solo na kanyaka na bango, babomi mboka, babane baba mediocre. Bapesi yo bokonzi, yo bokonzi ekoma basi zomi, ndako kama, mituka nyonso ya yo, bana batanga na poto ya médiocrité. Babenga yango nini? Soni. Ntango babi te eh, tata episkopo akosei bango makambo a babamboli bango mosusu kuna epai ya bamissioni, bafongoli monoko. Sikoyo missioni abamboli bango koleka bino bango mboka ya te, bulamatari ya te, otambola mikili nyonso ya Afrika na motuka, so okomi be na Congo, nzela koleka ya esu te. Wana bayanoli, babamboli bango mosusu mpe bakendaki. Tokei malembe, bakendaki kuna he, bayebaki te moto akoloba bango te, mpo bango bamesanaka na moto na bango episkopo Marini Bodo. Ntango Marini Bodo akei, mokolo oyo Bokondu akomi mokonzi ya mission, bakamati, batindeli ye motuka, bakabeli ye. Ye ya moto ya Nzambe, bokabeli ye motuka, azwi. Ntango bayaki na elikya te tosi topesa ye motuka, azwa awa, bakoloba eloko te. Omoni ndenge asali bango, apesi maloba na moto mosusu, bambolani bango soni. Ta batata mibimba batie moto na se, mosusu be telefone, okoluka nini? Tala kuna, bakoyebisa bino kanyaka na bino nde bopomoli mboka. Mpe mokonzi na bango moko ya parti na bango ya bato ya moyibi oyo nani obengaka nani, Henri Mova, alobi te oyo balobi na biso kuna e, balobi kaka na biso te, balobi na bato nyonso. Lokuta na yo tata, balobi na bino, bino bato bokokamba mboka. Nani atongaka nzela? Bayi opposition bakotonga nzela eh? Nani asala te bulamatari azala? Lokuta. Bokomi nde na suka, bokwi bokwi bokwi. Ntango ye Mova akoloba bongo, lingomba ye akamba ko ya PPD bazwaka misolo wapi? Boyebi bazwaka misolo wapi? Na basosiete ya leta ya bulamatari. Soko baya moko bakosala mwa milulu, babenga Sonas, babenga SNEL, babenga Régie des eaux, babenga nyonso, INPP, INSS, bapesa bango mbongo. Sikoyo akoba balobi na biso nyonso, ntango bokpaka mbongo, boliaka na biso boni boye? Lokuta. Oyoki ngai, bokpaka mbongo ya bulama te, bokolia, bokosala misala bino. Bazwa, bakwaka mbongo te na hotel de vie epaki mbuta, mikanda eyali mbongo bakokpa mpo na milulu ya PPD. Église de réveil mpe ekoteli bango. Tolandi pasteur Kakenza, aza président ya bapasteur ya église de réveil, alobi bango bapasteur ya église de réveil baza bagarçon de course ya basango te, ya babe, tout ce qui va te. Soki bango basali marche, bango balanda bango te, bango bana ndenge na bango osala. Oyoki mpe bandeko bamusulmane, bango mpe babamboli bango. Oyoki mokonzi ya musulmane alobaki lobi, alobi mboka ya malamu te, lokuta na bino, bobongisani mboka, toyokana, kimia ekota, tosala moponomi bongo. Soki ozwi mangomba wana nyonso, balobeli bayi mboka, bayebisi Kabila solo ndenge apomoli mboka, esika mboka ekomi. Soki bato ya ba oyo bobengaka, babengaka bango binzambinzambi te, ngai abengaka bango te, bango mpe baaka bato ya Nzambe, bango mpe bato na Nzambe. Ngai nafinga bango te, abenga bango binzambinzambi. So baponi nzela oyo ya bango, wapi likambo? Wapi likambo? Ngai esanga ata moto. Kokoa kombata, alobi na bango bongo malamu, bango bakoyoka yango, bakenda ni nzela oyo balingi. Mokolo bokonzi oyo ekokwea, miso ekotela bango. Nalobi na yo, tikani bango kolanda Kankenza te, kolanda Jean Bosco Kindomba te. Moko bakolamuka, bokonzi ekwei, miso ekotela bango. Nalobi na yo, mokolo bokonzi ekokweya, miso ekotela bango. Bakosalaka wana, omoni bamesani moto na moto na balingomba na bango, baa na moto moko ya bokonzi oyo apesaki misolo. Bakomona te so bokonzi wana ekwei, nakotanga nkombo na boye, kotanga nikombo na lingomba wana, baa na bato oyo baya kopesa bango miso, bato ya bokonzi. Soki okei awa na Philadelphie, okokuta Nehemi asambelaka kuna, ye akoya akosaka milulu kuna, kotangisa bato boniboni kosala te nkita ya mboka etambola. Batie ye mpe liboso, ye moko eke esika akosala epa mokonzi ya mboka, mboka ekokufa. Kasi ye na lingomba na ye asambelaka, baye koteya ye, atalisa bato ndenge nini ya kokumba nkita ya mboka te, mikita ya mboka efuluka. Wana mosali na Nzambe atie ebongo mpo na nini? Mpo na batie liboso, aloba mpo ayaka na misolo yango. Omoni bango balingi te mbongwana esalama, kolandaka Nkenza te, kolanda Mukuna te. Mokolo bokonzi ekokweya, miso ekotela bango. Mokoto akosala bango mabe ya te, bango moko miso ekotela bango, bango moko bakoyambola. Nalobi na kolanda bango lelo te, bakoyambolaka bango. Nakoyebisa bango, bandeko, boyebaka, bokoyambolaka. Bayi mboka bakonyokwamaka, bokoya kosengaka mabonza ntongo pokwa. Boyebi ndenge bato bakonyokoma na mpasi. Bino bolalaka na ndako ya minene ya malili, botambola mituka minene ya malili. So batuni bino, bobi: "L'or et l'argent appartient à Dieu." Yango pauni yango wana oyo ezalaka ya Nzambe ekendaka be epai na bino, epai bandimi te. Pauni eza ya Nzambe, ekokabwana na bato ya Nzambe. Kaka bino bakambi, bato oyo ya sete, tikani bango. Kala te miso ekotela bango, kala te bakoyambola, bakoyambola liboso ya bato. Bayambo babi: "Tosalaki mabe, Nzambe elibisa biso, tomemaki bana na yo, mpate na yo na nzela mabe, tokotaki nzela ya kanyaka, limbisa biso." Kolandani bango te, balokola moto babakaki ye na kuruse na Yesu, oyo moninga ayebisaka ye: "Yo oyebi eloko okoloba te, oyebi eloko okosala te." Tika bango, bango moko bakozwa lifuta na bango. Tokende modo, tozongi mwa nsima pa Mike na likambo ya marche ya lobi ya le 21. Tant ka tata cardinal apesi mbela mpona marche, toyoki mpe kuna bato ya parti ya Bruno Tshibala mpe balobi bango mpe bamarche. Omo Fortis abengaka bango UDPS rouge, ayi bango mpe bakomarche. Donc esali lokwa neti bakomarche na compte nini? Kolandani bango te. Banda Roger Lumbala abanda mosala na ye ya politiki, asa atia bato na nzela moko nini, esika nini, esika nini. Yo okolanda moto lokola Lumbala oyo babengaka kota français mercenaire, aya na politiki mpo na koluka mbongo na ye. Tokotambola ye na Kisasa na makolo na ntango UDPS akala, tokolia na ye bitabe na nguba na nzela, azangi ata lomeya, akei kosala mobulu na mindoki na bafoise nda, ayibi mbongo, aye asobi bandako. Si alingi be ekoba se bongo, ye eloko alingi yango wana nyonso oyo ya nango, ndako, mutuka, nano asala mosala bomoi na ye te, takwa mbongo na motoki oyo ya ye. Aya akomi ntoma na makambo oyo balobaka eleko ya 1 plus 4, apomoli esika akosala, balongoli ye mosala, azwi ate mwasi na ye wana ya moto asa atia bato na nzela esika nini. Mpo lelo oyo yo okenda kotuna nga motuna, Roger Lumbala abe akotia bato na nzela, atiaka bango na nzela mokolo nini? Bamosusu nini okotuna ngai? Tshibala akotia bato na nzela, ye moko mposo ya nguba batie ye na bokonzi, bakosakana na ye, kobeta ye lokola ndembo. Ntoma na ye moko ya bokonzi na ye akendaki te mpo azwa pepo na Njili, bakomi linzaka te. Ministre ya yambo apesi ye ndingisa azwa pepo, abima kuna. Bayebisi ye nini na bato ya DGM? Babi: "Okobima te soko Nehemi ayebisi biso te." Wana aza ministre ya yambo. Mama Tshibala, ye molunge ya Lembe ya pasi, asa akimi yango, akosalaka nyonso azonga esu na molunge ya Lemba te. Kaka tovandi no pembeni na ngawa, totamboli no te, tokomi na baba Anyango, asombi ndako esika wana 420 000 $. Eloko ayelaki bokonzi yango wana. Kolandani ye te, sika aza na pasi. Kabila asa alembi ye, amoni te azwaki ye pamba, amemeli ye eloko te. Sika soki ayoki te bato balobi bakotambola, ye mpe alingi asala eloko mwa moke mpo Kabila mwana te. Bango bakesenga ti pa vice gouverneur. Yango nakokenda no malembe. Sika likambo ya ye wana, likambo ya wana batindaki bango mokanda ya kuna. Sika likambo ya boni, omoni. Bakutani na Lumbala. Lumbala mercenaire. Oyoko moyoki ngai mercenaire. Sikoyo ayebisi Lumbala, Lumbala moto ayeli ye maye wana bi soki opesi nga mwa koto 20 ya dollar to koto 3 30 000 dollars nakotia bato na nzela. Ye akamati mbongo apesi Lumbala. Lumbala akolia mbongo wana lokola mercenaire ya solo, akozwa bato mibale misato alati bango mo elamba bakombi les amis de Tshibala, balakisi na etando eke. Je suis Tshibala. Bakotambola esika moko te na bino, akolandani bango te. Yo so mwana mboka nini mbala inso soki bayi opposition, soki bayi mboka bayeba kotambola, moto ya ngambo wana nde mokopa komona kotambola yango wana. Mpe balingi bayamba biso nzela mo, boyamba biso nzela mo, boyebisa bango botambola mokolo oyo te, bopesani bango mokolo mosusu, to boloba na biso, biso tolongwa mokolo wana, bopesa biso mokolo mosusu. Bino bokozwa yango bobi te, mangomba mibale kotambola mokolo moko te, toboyi nyonso mibale lokuta, tokotambola lobi. Kasi bapesi bino permission otambola te, donc botelema bino na nzela, bosatendre na bamai ya moto. Ntango ebongo lacrymogène babwaki na ndaka Nzambe, po babwakela tata cardinal, baobanga eloko te. Ebongo ntango tokobima banzi, tokobanza teke toyebi te, toya lokola nkema mpo na bango baya na mandoki babeta. Bobongisa mpe mbangu. Yango na bino mama na bonana, totambolaki lobi, tokotambola. Oyoki ngai? Omona tata cardinal ndako kima po kotambola mama, tokotambola na bi na yo zela lobi tokotambola. Oyoki ngai? Lokola toya bankema na jamba, bango nde baya babeta masasi. Mama, lobi tokotambola. Oyoki ngai? Eya mpo na mboka na biso, mpo na bana na biso, tokotambola lobi. Tokotambola te, tokozongisa Kabila na suka, tokokenda na ye te suka ya likambo ya mboka. Babomi mboka sika balingi kosala maponomi te, sika balingi koluka basala maponomi ya moyibi ya molili mpo baluka bokonzi ya seko na seko. Nayebisaki yo te, mayele na bango ya sika, mayele na bango ya sika yango oyo bakamati mangomba nyonso ya minene oyo etali makambo ya opposition, basombi te. UDPS balongoli na kati ya nzela ya maponomi, UNC balongoli, MLC balongoli, G7 balongoli na nzela ya kolengela maponomi. Lingomba monene lokola Eklezia Katoliko Mosanto balongoli yango, G7 balongoli yango. Katumbi batie ye na boloko libanda ya mboka, wana ezali boloko esika yali. Muyambo boloko, Diongo boloko. Sika bakokenda boye te, basasi maponomi ya bango moko ya molili mpo moto akoloba ate. Ntango basalisi maponomi wana, esika na biso totindaka batindami na Sénat mpe na Assemblée nationale, bango bazwi bokonzi kuna. Moto Kabila akotia po akoma tata mokonzi, balekisi ye na moyibi na bango. Ntango moto wana aleki, nsima ya sanza 5 to 6, moto wana asalisi maponomi ya sika mpo na mobeko likunzi ya sika. Balobi te basalisi référendum, mobeko likunzi oyo toya nango lelo balongoli yango. Mobeko likunzi ya sika oyo bakotia nsima sanza 6 to 7, yango elobi te Kabila akoki kozonga na bokonzi. Bongo Kabila azongi na bokonzi ya seko na seko, mpo wana mpenza bowumbu ya suka ekota. Yango wana kotelema lelo eleki kokufa, mpo soko totelemi te bakobomaka biso kaka. Toloba mabe, toloba te mabe, malamu toloba. Eloba Franco Diongo, totelema babomi, totelema te babomi, malamu totelema. Oyoki nga mama? Totikala wana na maponomi. Union européenne mpe alobi ke financement na ye akangi nanu ti bakolibérer baacteur politique, bato bana baexil bazonga, badiaspora mpe bazonga. Papa Mike, analyse na eza nini? Eya likambo motuya mpo bato bamatoi mangongi lokola basi bapomoli mboka, balie nyonso te, esili. Esengeli te bao basalisaka biso na kopesa mboka mwa miso, bakanga ntango bakozanga nyonso, esika ya kokende ya te. Bo moto eyela bango ata mwa moke, mpo bango bo moto yaka te, ata moke ezalaka te. Eya likambo ya kosuka kopesa yango makasi te, etambola, bakanga bango nzela nyonso. Oyoki ngai? Bakangani nyonso nyonso. Oyoki? Eyaka Union européenne te, banoko mpe basi bakati nyonso, eye kokende na bango boye. Suka na bango yango oyo, bayebi yango te, bakomi na suka mama, bakobika te, bakobika nzela nini? Bainternaute baza mposa bayeba, wana ezaka mécanisme te mpo tata mokonzi oyo awumela, avanda kaka na kiti na ye? Mpo ntango azobake na kopesa mbongo te, babima, bacondition ye apesi bango, baolinga obimisa bango te. Tocomprendre sous place wana te. Mama, mpo te maponami esalama, botia motema te na bandeko na biso ya libanda, oyo ya mikili mosusu. Bato ya liboso basengi ete batelema mpo maponami esema ya biso. Bato bamitungisa te, batuna soko bakati miselo ntango misolo eka te. Biso moko nde tobunda elongo ekota, tokwesani bokonzi oyo, tokomisa yango na suka mpo maponami esalama. Mama, etumba eyali nde ya biso, bango bakosalisaka biso. Ezalaki ya bino papa Mike Mukebayi. Toye na mituna na biso, bino mpe bokomelaka biso. Alors toyelaki ye mituna na biso à répondre. Événement eza moko, tokozela lobi. Ngai nayebisa s'attendre na mbangu bombe lacrymogène so babwaki kuna ndaka Nzambe ebongo bango bamoni bango boye. Donc Nzambe asunga République démocratique du Congo nyonso eleka na be. Papa Mike abi bakotambola, tozelaka tomona, tozatendre mpe ke na butu elo babarrage ezala déjà, babarrière mpo oleka ekomi carte ozonga boye. Bango bazobonga bamai ya moto mpe deja na kati ya mituka. Papa Mike, liloba suka na bainternet nyonso bazwi biso. Liloba ya suka ya be moko: mwana mboka nyonso esika azwami lobi atelema, atambola. Mwana mboka nyonso esika ozwami, na Poto, na mikili ya Amerika, na Kisangani, na Goma, mwana mboka nyonso esika azwami, telemani, tambola, tobima na bowumbu ya bokonzi oyo. Elonga eza na biso. Ezalaki loba suka papa Mike. Merci, papa Mike. Ngai nde nakopesa yo matondo mingi. On tient à dire merci aussi à Homo Forti, c'est lui qui est derrière la caméra. Merci à toi, fidèle internaute de www.mamissiontv.com. Notre mission, c'est de vous servir, c'est de vous chercher des informations et on est au salut. Moi, Tabitha Nzom, c'est toujours un réel plaisir de savoir que besoin est belé pour nous suivre. On vous dit un grand merci. Merci aussi à notre coordonnatrice, Madame Bibi Kapinga. Merci, à la prochaine. Ma Mission TV, le miroir du monde.